Moni bato aza ebele na ngambo wana sango. Mbote bandeko ya news.com. Lelo atamboli na bapoint totoloba mpona kotala ndenge bandeko na biso bayekosala baretrait. Mais faut dire, lelo toza déjà le 31. Banque na Kinshasa ezali Bercy à craquer, je vous dis. Regardez les images derrière moi, etondi, bato baye kozwa mbongo. Mpona nini bato baye kozwa mbongo? Ya solo, bango moko awa na Kinshasa bakomaki komizwela te. Mbongo euti kaka na bato ya Poto. Mboka eza malamu, kasi bato bakozela mbongo na babanke boye to azovivre kaka na bato ya Poto? Toyoka bajeune baza pembeni awa, baexpliquer mpona nini bato batondi na babanke le 31. Bandeko na biso mpe ya mboka libanda, totindaka mpe mwa avant. Tala ndenge bamama bavandi na se, tala ndenge bandeko bazozela. Totuna bato juste mpona koseka, mwa détente na Bongo Lokole News esalaka bien. Yango nazo approche bandeko na nga, baexpliquer biso quoi. Merci. Esalami boye, je peux déjà. Mbote ndeko na nga, papa. Awa toza pembeni awa na Rawbank, tomoni mpe MoneyGram eza pembeni, kasi bato batondi ebele boye nini? Congolais avivaka na mbongo eutaka Poto le 31 to ndenge nini? Eza suite ya misala ya manque de travail. Eza na misala na mikili ebele, mais soki papa mama aza na misala, aza kose retrouver. Omoni ebele batelema na banke wana. Papa ya ye na compte ya mosala, akofuti na bana akolanda wata bana na wana pena tuka mama na. Pascal, Pascal. Eza pena beste, eza beste. Bino bato eza libanda mikili ya esantele mosu, bozomona kaka bapoisement ndenge ezaki ekoma mosala ya maboko, banini, chauffeur, mécanicien, azali koyeba mosala. Oye na banke na. Vraiment, merci beaucoup. Boyokini papa alobi, bango mpe baye na banke, baye mpo bazwa mbongo. Papa alobi eza mpasi, bakaki kozwa mbongo yango le 4, le 3, mais mbongo euti Poto ekomi le 31, euti Afrique du Sud ekomi le 31. Osala nde nini? Parce que esengeli bavivre na mbongo yango. En tout cas, merci na bandeko oyo nyonso boza libanda ya mboka, oyo bokanisi bafamille na bino, botindeli bango quelque chose malgré les 31, malgré eza mpasi po azwa yango. Po merci po bomoni na babanke, surtout na MoneyGram, na Western Union, eza songe. Mbote papa. Papa, banke. Nasela nana posa oloba te, nana kanda te, mais posa oloba te na ndenge bien, na ndenge bien. Merci beaucoup. Nani lisusu oloba? Boulevard. Bokoki te awa na baagence, ka ndenge etondi ese. Merci papa, papa, bonjour. Papa, tomoni en tout cas na MoneyGram bato batondi par là topesi nao merci na bandeko na biso baza libanda ya mboka mpo bango nde basali ete bamama oyo baya kovanda bazwa mbongo balia na bangi ya mosusu mpe bafutami te toyebi te papa yo omoni likambo wana eza na ngambo ndenge nini eza normal te. Et puis, wana eza baparese mane uta koya oluka te moko mane eza bonde bazelaka mane te ebongo soki kode ete bamosusu bapike crise te mama tozala simie soki kode ete bamosusu bapike crise po bapike crise te era moko peke nakobanda janvier bonga moko mpona décembre tobakake décembre eza. C'est ça. Ouais, ça c'est ça ma partie de Paris. Donc balukaka te bango c'est pas mani te. Bango balobi mpe bamosusu basalaka na bango kasi salaire ebimi te aosuka ndenge nini? Azalaki azalaki wapi po lelo kaka nie awa bafuti te. Est ce que pendant tout ce temps bafutaka bango te aata combien de mois otina bango bazalaka ata combien de mois bazala te ya mwa te mais pourquoi banekaka s'organisaki ezali improvisation oui bacongolais même moto asala même moto asala mariage atindi te mariage ye moko mais ekomi jour ya mariage aluka moko eza modèle il faut lokola jour ya fete ozali na ndako yango nde osalela ngai te ebana bakofete puisque nakomaka déjà avant nasombi bango biloko biloko ya bango déjà avant les autres pas dire il faut travailler bazalaka mane uta likolo te batravaille babanda kobongama 2 janvier ti décembre. Conscientisation toujours papa alobi kitoko il faut tomizwa en charge il faut qu'on se prendre en charge tozelaka te mambo esalama toujours à la seconde à la hâte ya solo oye kozwa mbongo eza malamu mais soki lelo ebimi te okosuka wapi okolia nini yango toujours na cadre ya conscientisation to se prendre en charge tosala mambo te à la seconde. Merci papa on na diaspora partout dans le monde bonne salutation. Ouais, salutation napesi na bandeko nyonso baza Kinshasa makosa naza na bana na Patricia, Samuel, te Lois na Joyce na bandeko na ngai oyo baza na poto ana soki aza na parti azokaka. Pesa kombo na ye, pesa kombo na ye oyo aza na poto. Wana ilenda kombo Fedos nakamati Platini nazo Clément aussi awa baza ya Paris ya Londres nakamati nani Delu oyo bazokobenga kuna matata leki na ngai osi mpona ngo ngai bango nyonso tu ba Jean Claude toujours na sokele bango sokote nde baonanga kuna te bayeka mpe bayebake biso eza ato bien batela sante nga sana nazelaka mani te nazelaka mani te yo natravaillaka nazelaka mani uta likolo te likolo bino atala sante batela sante na bien. Atala sante papa Hilaire hein. Papa Hilaire. Canon. Mani te. Ya solo message topesi yango en blaguant mais c'est très très sérieux po ozwa yango sérieux esengeli to se prendre en charge et non tosala mambo boye parce que bandeko na nga ya diaspora eza sérieux nayebisa bino bamama bavandaki na agence oyo banda 5 heures du matin ti sikoyo bazozwa kaka na moke moke meme bato baleki. Ebele. Merci na bandeko bokosunga bandeko na Kinshasa po toyebi ete eza kaka Congo mais ndeko mpe ya Kinshasa esengeli na yo mpe olukaka po ba surprise désagréable boye ezala te. Ya lisusu akokomwa liloba papa mbote na yo. Internet. Bato batondi kuna na Manika baye kozwa mbongo. Yango tolobi Congolais abimaka na mboka eutaka poto to motindo oyo soki bango bazwi mbongo te donc mosusu bakopete te. Bandeko basali mwa geste mpenza, bandeko balia mwa soso, eza eza mabe te, eza te mpona mama ayebaki kobota asomba nde likolo. Nazozwa bango feti. Aseko, aseko yaka. Nanga na bakisa boye, kola noir. Kusana likolo. Eza ambiance, eza ambiance bandeko. Bazwaki deja bambongo na bango lobi, bakokende kosala baachat, transport mpe pasi likambo. Donc tokoli ya solo kotalisa bino ndenge nini bato Mama pusa moke, bopusana boye. Apusana, apusana. Napesi bango merci mingi, napambola bango na poto, baleki na nga, nabakisa bango lisusu na mokolo ya lelo mpo nalia kitoko na semaine ane oyo ekoya. Nalobaki yango soki le 5. Mama batikalaki ye le 5, lelo akotelema te nde baninga batelemi. Merci mama. Merci. Kasi bamona leta nde manika betondi kuna bato bayo yo ozwaki yango to yo ozwaki. Papa, papa yaka. Papa azomela deja. Papa batika quartier. Papa yaka. Bote papa. Papa na mudapusi. Papa bote. La dimension na agence papa na ngai baye kozwa mbongo. Congolais ezwaka kaka mbongo eutaka poto, yo mpe obikaka kaka na mbongo eutaka poto to yo olukaka na article 15. Sikoyo deja ozomela petite ya quartier na otombolako. Baninga baozwa Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ya solo bandeko ya com eza kaka na cadre ya kodetendre bino, na cadre ya kosekisa bino, na cadre ya koyeba. Papa mbote na yo. Ah, papa loba. Papa mbote na yo eh. Papa bonne année, merci. Tala ndenge kuna manika metondi bato bakozwa mbongo. Yo ozwaki na yo deja to Congolais kaka bato ya mbongo. Ya solo merci papa. Ok, apomema biso. Ah, kitoko. Papa kasi tosepeli toyebi tokomema mpe biso. Ah, Tokokota, eh. Asambwe, tokofete kaka na kombo na Yesu. Biso oyo journée kitoko, tozosala kitoko. Bato baotambola circulation ya li biyokayoka batika na bisalasala na bango bakomeka tour oyo fimbo akekele kozwa ye. Napesi bango nyonso mbote, bana Kini, ba meilleur vœux, bana poto, bana Congo, bana poto, Eh. bandeko na poto balingi otinda biso bakongo te. Ya solo, mais tomoni na banki kuna bato baza ebele ti. Ah, oluka na pasi yaya, bongo ekomi ya pasi oyo, mbongo ya pasi te, mbongo ya pasi tonyokwama. Oyebi ata motu te na poto. Ah yaya, tokotanga bakombo na bango, bakotinda eloko moko te. Comprendre, tokotanga bakombo na bango, napesi bakotinda na eloko bana te. Kini, bana poto, babra banini, biso Masala bafeti auti, tofete na pasi piaka eza tala kaka. Oza ndeko no na poto, topese mbote. Ah, napesi abe me mbote na mikili vie na nga kanza, vie na nga nani yango mbasa.